tozomona muta edingwe afuka mili bosoa nzambe molimo santo mai na miso ezali kotanga toyebi te ntina nini nde ye moko akoyebisa biso ntina nini aleli mpo ete amoni papa simodi mbangu ntangani molimo santo papa oye wala ye wana azali kokende ya kofukama na makolongo liboso ya nzambe molimo santo papa simodi mbangu kyangani ye na mama mwasi na ye molongani na ye bango wana bazali kolela liboso ya nzambe molimo santo papa simodi mbangu kyangani wala wana ezali bongo oyo tokobengaka ete edingwe moto na ngenge ye wana azali liboso ya nzambe molimo santo Tata na biso ndeko na biso mbote okombo ya tata mwana pe tata molimo santo okombo ya tata ya mwana tata molimo santo topesi maloba epa ya tata na biso mbuta edingwe ndenge tomoni ndeko na biso mbuta ibu pembeni na ye yende leki basali na bango musala moko kimbangiste oye nazali na esengo mingi mpona kokoma na lopango oyo naye kotala nzambi na ngai tato bambaki mabanga na kinshasa ntango ebembe na ye eyalaki esalaki ngai mpasi nakansakaki eglise kimbangisali mpo na bakongo nakomi awa namoni bikolo nyonso ezali awa donki na kinshasa bakosaka ngai ngai moko naye naye komona papa naye epai na yo na valise ya mikumba na ngai nyonso naye kotika epai na yo papa nasengi yo pa papa natamboli mikili ya poto partout nake nabeti bato kasi nakoki kobeta yo te nakomi awa nde na suki yo ozali nzambe na nga mingi balingaki nga na yo tokutana te naye komwa papa simba ngai makasi na ngai ezili epai na yo nazata na pouvoir moko te oyo bakosaki ngai bakosaki mais le reste tokosolola nkulisi papa ezali esengo mingi yo oza nzambe na ngai ngai bakosi ngami nake poto nake partout mpa bamindele ndenso to nakoki mais toza na nzambe na biso oyo nzambe mozalisa likolo nasatindaki alobi yo vanda awa pourkua tozoboya yo nayebisi bandeko na ngai nyonso nazokenda kinshasa nalobaki botika kokosa ngai makasi oyo ngai nazali na yango eza kolongwa epai na yo nzambe wa ngai soki yo pesi nga makasi oyo te nakoka kobunda moko nzambe wa ngai kamata mikumba na ngai nyonso naye kotika epai na yo soki nazongeli makambo ya mabe na lisu mutu te
tant on a retikana tikana monté ma moko opesa ngai valise ya bisengo na ligne kozonga ma moko pambaté na ligne kozonga na valise ya bisengo ngai pena kabola baninga na Kinshasa. Na suki si boye, na kombo ya tata, ya mwana, ya moli monsanto. Merci. Maboko, maboko, maboko. Bisonyo soto landin. Ete aye pa ya nzambe na ye. O kombo ya tata mwana pe tata moli monsanto. O kombo ya tata, ya mwana, tata moli monsanto. Tolandi yemoko mbuta edingwe asili koloba ete akomisika nzambe na ye azali ayekotika mikumba nyonso oyo azali na yango mbo ete tata nzambe akoka kosokola ye alobi ete soki azongeli seka azali susu mutu te kasi azali na mposa kozongela te yango ayekofukama na se ya makolo ya nzambe moni monsanto papa simoki mbangokangani.